Congolais mbote na bandeko nyonso oyo bazali kolanda émission na biso ya basango ya Congo ndenge bozali komona ya bilili nazanga moko te na plateau na ngai nazali na mwana mboka président Die oyo azali l'un des combattants de l'UDPS oyo tokomeka mwa kosolola ne makambo ezali koleka na République démocratique du Congo. La République démocratique du Congo face à cette virus coronavirus oyo déjà des cas oyo bakufi na mboka na biso, nouveau cas aussi détecté dans Lubumbashi, des cas pour na koyebisa su peuple congolais basa na bokebi ba appliquer ba mesures ya ba hygiène pambaté le coronavirus tue. Moi mboka mbote les grands journalistes et généaux ozo sur la population en tout moment pour to annoncer bandeko baza libanda bandeko baza na mboka pour to ebisa bango Samuela de mokonza mboka lobaki na discours clairement il fallait peuple congolais nous soit se protéger même ba baza na étranger on a même ça il y a pas président na bino o to benga ba homme politique bazo sa bino en tout moment se protéger place bozali yango deko généaux tozana wana pona ko annoncer pona ko signaler bandeko nyonso ba milengela o to ba milengela malamu parce que ba se protéger parce que to lingi to perdre ata congolais mon côté na o to bengi bandeko na biso ba libanda to perdre ata mutu mon côté il fallait ba misinze la malamu parce que na ba ndenge ba lobi na ba médecin parce que baza bato bato mokili baza ba minganga mais elobi nzambe te mais yeba elobi na sumu molobeli ya suka ya bato ezaka kolo nzambe molobeli ya suka eza kolo nzambe par rapport ya nini parce que tolobaka en tout moment nzambe aza maître à temps maître à circonstance ye moto ayebi mabe nyonso parce que eloko oyo nazomona par rapport ya coronavirus ozoleka na kati ya oyo tobengi monde mobile bouger na monde. Est-ce que les affaires du monde étaient moi la mboka okangana ba église mais plupart aussi okangana ba église ne fils que eza la volonté ya ba oyo tobengi ya ba autorité ya mboka te vis-à-vis bato ba se protéger parce que eloko wana ekotela oyo tobengi mutu nyonso te et ça propager devant mutu nyonso te yango omoni bapesi mbela même na ba église il fallait quand même bakanga oyo tobengi ba église yango moko te olobelaka ba église mais bato oyo oyebi Congolais alinga monde ambiance trop plupart bao bazomela pe bazo regretter mingi à part bao bazomela yo yebi même bato wenze kutu même Chantilly ngobila mekaka ko lâcher moi muke bato wenze bakoma ko yima les aka ne fils que pour que nous soient alliés à se protéger to simba nanu likambo ya kwana oyo l'autorité provinciale qui est Chantilly ngobila mbata oyo azwi mokano ya koloba ete ba suspendre ba vente nyonso batika ba produits alimentaire et kosuka ndenge nini na batu oyo badebuyaka bavivaka na mwa babiloko ya mike tel que basete mwa biloko ya kenkeleri aussi longtemps que le Congolais bavivaka na taux du jour tokosuka wapi est-ce que mesure wana bazwaki wana bien que eza mpona intérêt ya peuple congolais ya kobatela bango gouvernement congolaise baraisonnaki bien en termes ya kosubventionner même de petites choses na peuple na ye mpona ameka kosurvivre na bayo nyonso bazoteka te okoki koloba boye. Merci ndeko généon olandaki discours ya chef de l'état azalaki clairement alobi na baacte na baka oyo tozali kotalela soki tolobi baka oyo mosusu ebakisami tokoki koprologe mwa mikolo soki baka wana ezali te tokoki quand même kopesa baoyo tobengi bamibeko mosusu po bato toujours kaka base protéger et puisque toza na différent oyo tobengi na bokonzi euti koya na bokonzi euti na bokonzi oyo toza nango sikoyo parce que ne puisque leo toloba boye nga nazoregrete mingi parce que Kabila ata bato ya FCC balobaka azonga na scène politique Kabila ne puisque leo tokoma apesi 1 million ata apesi 1 million azosala ironie parce que ne puisque so congolais na époque ya Kabila quand même tozali kolona biloko na biso moko na RDC mais maintenant na loba oyebi na même là toloba crise eza makasi parce que là bakangi ba frontière de passer par là mais puisque ndeko oyo tobengi Chantilly ngobila ntango akoloba ndenge wana ayebi bien congolais aza motu azula na taux du jour mokonzi mboka na discours na ye na bwanya makasi abanzaki malamu alobaki bamarché il fallait tikala même Chantilly ngobila aleki na ye toyebi te so mongolo amelaki banki so bameri moshoro aleki na télévision ete bamarché esengeli bamarché bato bafongola te mwana mboka bongi otya mwa soki na maloba na yo pamba te tata ya ekolo alobaki entroupement ya au-delà ya 20 personnes ebongi bapanza yango bongo mwana mboka Chantilly ngobila tokopesa ye koti na nini zandu ezoregorge plus de 20 personnes ezali danger pour le peuple congolais na virus oyo ya corona eza ekoti oyebi eloko nga nazobeta sepe mingi mokonzi ya mboka ntango alobaki attroupement ya 20 personnes 10 personnes bakoki kopanza yesi tonimi message ya chef de l'état mais plupart aussi eloko epesaki biso kanga parce que mokonzi ya mboka lokola nayebisaka oyo fatia na différent na bokonzi oyo uta koya fatia mwana oyo tobengaka noko ya solosolo ayebi na point boye batekaka chambre ayebi na point boye bafrappaka dollar ocomprendre ntango omona babete ya chou
bazobengisa bango oyo tobengi papg eza pamba te ne fils que mokonzi ya mboka atikaki oyo tobengi marché central oyo ayebi peuple congolais olingi azala parce que toyebi congolais mingi avivaka na to bijou congolais ayaka oyo système babengaka kalai ngambu kalai technique ocomprendre ne fils que atikaki ndenge wana ayeba mais Gentili Ngobila averifie te yango omoni lobi journal makelele tolandi ya live auti kocontredire Gentili Ngobila par rapport à nini Gentili Ngobila asali po atongokisa bato Gentili Ngobila asali bien te par rapport ya nini il fallait vérifier atala bamesure parce que ça bato mosusu baparti ya basimelo babangaki quand même kobima mais ne fils que bawelaki babimaki te mais lelo lendi bakokende basali bachamp mais plupart aussi obi mingi bazotravaille même bazozela basalaire kala mingi te tokomi na feni bamosusu bazozela basalaire mais ntango ole ozwa bamesure fo tala liboso ne fils que osala eloko moko il a fallu bafuta bango nana po ozwa mesure te bafuta bango mais normalement ntango na mboka oyo tobengi Félix Antoine Tshilombo oyo tobengi magistrat suprême garant de la nation le bon fonctionnement ntango alobi oyo tobengi bawenze balobi boye te un maître te babi toa bacongolais fo bato ba bachrétien yo motala na lobi biso moko na Kisasa eloko tomoni bimoniseli ya Nzambe lobi omonaki éclipse esalemi na moi otali mapata otali forme ka bapata esali baforme ange nayebi ka même bana mboka bandeko na biso na Angola molili ekotaki mais puisque olakisa ete mboka oyo eza te promise tolakisa oyo mboka eza te promise Nzambe ayoki kolela bakongolais plupart osotali na baka même tala na Afrique du Sud baka oyo bato bazokufa mais nayebi baafricain baza parce que biso tobesala na bandunda bapondu oyo babenga bitekuteku oyo babengi susu oyo banini bamatembele babiloko wana quand même oyo batipor na biso eza makasi na epekisi te bisika congolais nyonso azali parce que tala ndeko oyo oyo akufi aza likap ya mama de oyo agratia oyo azalaki likap na ye par rapport baye kodécouvrir azalaki na maladi moko tobenga pulmonière parce que le fils ke yeba so azalaki bande oyo baye chambre na poto toyebaki te yango omonaki ka wana le basali badirigent moyen kozwa ye koremanime mbala moko eza te yango omoni lelo omoni atiki biso mais tosengi quand même molimo na ye mpe quand même na kimia le fils ke ezwa mayele ntango batino mission na poto le fils ke okenda baconseil na moment oyo oye ozwi mbongo na kesi ya leta afutaki mission okenda na baconseil ya fali lelo afuti pene na ye na place Nzambe aza likolo quand même amona moto ndenge akufi na sensi moko ya mabe te ezalaki na kati okufi kutu kasi na polo okufa na polo yango omoni Gédéon ata nde na osimona loboko toa baafricain osala eloko moko te awa tozongi na exemple ya bible le fils que Nzambe ayebisa biso ayebisa bana Israël bozwa bilembo ya makila boboma mwana pake bozwa bilembo ya makila bapakola na baporte ya bandako na bino ntango ange oyo tobengi ange la mort akoleka soki amoni bilembo ya makila wana yeba bisima akotouche baoyo ya ye te mais plupart aussi leo tozoloba bamingi bazolela bao baza bato oyo mingi bazoyeba place kondima na bango eza te biso kondima na biso eza pa Yesu Masiya yango Gédéon nakosolola na yo tete a tete tokotambola tokodami esika moko foyeba ye moko Yesu Masiya alobi mibatela ala kobatela mais na mibatela te naosokola maboko na respecte na ndenge balobi il faut kosokola maboko il fallait kotala quand même moto kopesa oyi bamboto mikolo biso na nde topesa eza tobeta na bapoignet tobeta na boye pamba te ndeko Gédéon mais faut yeba toza komibatela mais à part ça biba bien toza baafricain na baafricain wana plupart aussi bayebisi yo yobi température ya moi na bino toloba atala moi ne peli quand même avant ne ata so ekontinue na ministre ototelemi na moi ekozika ne fils ekolakisa ete RDC eza terre moko promise na bato nyonso matondo mingi mwana mboka ya kosigner bariske oyo ya coronavirus sans sacrifice pas de changement mpona kopesa lumière na bayimboka oyo bazali kolanda oyo mosika par rapport ya baacte oyo joueur na biso mwana mboka bakambo asali ya kopesa 2 milliards mpona esunga bandeko na ye mosusu bacongolais na mwana mboka Joseph Kabila Kabange apesi 1 million mpona kosunga bato okoki koloba boni limbisa papa okoki koloba boni mwana mboka na acte wana na acte wana oyo tobengi ya makambo oyo asali acte wana na ya mwana mboka Joseph Kabila te kotangela nga nanu kowelisa nanu Joseph Kabila te parce que nga d'abord nasepelaka na acte ya Joseph Kabila te ngai quand même naza bato ya FCC bazali bakosala publicité ya Kabila nga nakosala publicité te wana eza ironie par rapport so otali quand même ata Kabila apesi mbongo mais moyena lelo ngai yanga nini eza na kati lelo soki tozalaki mboka tozolona parce que so nazo kozonga alobelaka biso ki asangi 15 personnes te ye moko nanu balobi bilala ebandaka na motu so
oyo yale komi kopola yeba malala nyonso eza pembeni ya malala wana nyonso kolanda comme exemple kabila ala exemple ya kopesa biso te wana eza ironi oyo alingi kosala yo omona poto bakanga minduki bakangi minduki poto na est ezoya na systeme ya babalon yo moko oyebi na Tanganyika zoe bamercenaire oyo akende kokotisa batie kuna drapeau ya Zambie wana eza ironie azoya koflate biso ana biloko kabala oprépare na se na biloko kabila longola nga na ofélicité na d'abord oyo tobengi makambo merci na toso osala parce que toyebi quand même bamisia bayebaka bahomme d'affaires baza ebele na RDC mais bazosala yango te okomprendre bahomme d'affaires baza ebele na kisasa yo oyebi baoswadisa babengaka bate dachu oyo tobengi fudila liebozola mwa baza na RDC plupart aussi baoyo bazobenga parti par là baoyo nyonso bazobenga mais ne puisque awa na RDC basalaka baacte wana ke nzambe asali grâce. Merci minimum na mboka, merci minimum na mboka torompela na suka yebeza lingonga ekutana pena na mikolo oyo ezali koya ba force de l'ordre bango bandosa sana na bango tosali de ya sacrifice na biso ya kopanza message tokutana à la prochaine. Eshima, votre magazine qui bat au rythme de l'actualité. Retrouvez la nouvelle édition. En ce mois de mars consacré mois de la femme en RDC, Eshima Magazine vous fait découvrir un ovni politique. Fifi Masuka, vice-gouverneur de la province du Lualaba, symbole de réussite dans un univers masculin. Mama Africa, lève-toi, le mot d'ordre d'une femme de foi. Découverte. Sélé Alagouli, le gardien du trésor, mobilisation des recettes, rigueur naturelle, les nouvelles argentiques congolais rassurent. Focus, ministère du budget, Jean Baudouin Maillot imprime sa marque dans l'exécution de la loi des finances. Patient Saïba Tamboué, Logefrem contribue à la matérialisation de l'émergence de la RDC. Dossier Eshima, nomination des hauts magistrats, lueur d'espoir. Nation, interview de Christian Matata. Augustin Kibassa annonce un projet intégrateur pour booster les secteurs du numérique en RDC. Bourse d'études, amélioration des conditions et complicité avec les étudiants, Thomas Luaka Losenjola convainc. Michel Moulumba Tumpaka, les modèles de réussite et de loyauté pour la jeunesse. Culture, Mwanankazi, un statut familial particulier. Retrouvez l'intégralité du magazine Eshima dans les kiosques. Eshima Magazine, un nouveau standard d'information.